Te na babone nyonso ya Erotec TV, totombeli bino boye bolamu vraiment na émission na bino Masolo ya Mboka oyo bolingaka mpenza mingi. Tokosengaka bino à chaque instant bosabone massivement, otali video, partage ndeko, moyen na yo mpenza ya kosoutenir chaîne na bino oyo bolingaka mingi. Yango wana toza na kati ya MLP na maître Bessi Saosao, analyste politique mpe moko ya bacombattant ya ndeko Frank Diongo Chamba, président ya MLP. Ye nde toponi mokolo mpona kobeta masolo par rapport ya comportement ya ndeko Boketshu, kofingaka butu moi chef de l'État, mpe lisusu comportement ya papa Molière. E na kati lisusu tokobeta masolo par rapport ya déroulement ya procès avec Pascal Mukuna, ndenge nini elekaki. Sans plus tarder, directement je passerai à saluer mon invité, maître Bessi. Mbote na yo. Mbote, mama journaliste. Bonne santé? Santé bien makasi, bien makasi. Yaka mwa misu de déranger nga mwa moke, mais sikoyo ça va, ça va sikoyo. Voilà, il est là, il est de tokobeta mpenza masolo. Nous vous signalons aussi ya kozwa mesure de précaution contre la pandémie oyo ekomeli biso, coronavirus. Togarder distance ya 1 mètre, tosokolaka maboko à chaque instant, mpe tolataka masque, malgré toza nango te en pleine émission, mais toza na masque quelque part. Tosali bongo pour que son ekoka kokomela bino malamu. Maître Bessi, toyaka epai na yo parce que ozalaki ami intime ya Boketshu Premier. Malgré badivergence d'opinion, bokabwana, lelo tozongelo lisusu par rapport ya comportement na ye, butu mpe moi kofingaka bakonzi ya mboka. Abandaki na ndeko Kabila, lelo akomi kos'en charger na président Félix. Bopesanaka toli te? Te, le problème eyali moni bacongolais, il faut tolanda yango sikoyo. Lelo ma ye comme moto bainjure, nga na moto bainjure te. Nga na expliquaka baréalité ya selon monsieur Boketshu. Boketshu aza moto moko azwi éducation te na ndako na bango. Boketshu azwi temps ya kokende l'école te. Boketshu azwi temps ya encadrement familial te. Est-ce comprendre? Donc Boketshu, soki aza motu, aza ma motu azali na éducation, akoki kose comporter ndenge ase comportaka te. Tala ndenge ase comportaka. Aza na mwasi ne na ndako na bana. Bon, sikoyo mwasi na bana bamonaka un papa moko boye alekaka uniquement mpona kofinga yango na bino boye. Boketshu asalaka politique te. Boketshu aza lokola comédien. Donc Boketshu, faut totieke rang moko na bamangwau, totieke rang moko na bangadiadia, totieke rang moko na besobe na basaisai, po aye comédien. Omoni, politique oyo tosalaka, politique tosalaka oyo eza réalité mpo tose corriger, tobongisa mboka, toyeba mboka ekotambola boye, tokobongisa boye. Soki ozali opposant, c'est pas dit que soki oza opposant ozala moto bainjure. Soki ozali opposant, okoloba oyo eza réalité ke lelo kenga namoni boye, mboka ekotambola boye boye, parce que monsieur Boketshu aza na baargument te. Ndenge omonaki wana, nga bakosala débat na Boketshu, akoka te. Abe ayebisaki bino ke président Félix akosala eloko te. Voilà, bomoni niveau bozobana, emonani. Tala, babomi juge e na présidence, baliwe kosalama kala mingi te, président mpe akokufa. Auti kosala video moko récemment, etamboli. C'est bon, nayebisi yo eloko moko nayebisaka monsieur Boketshu, ndeko na nga Boketshu aza na premièrement illettré, alphabet, donc vaut rien de naissance. Aza motu moko boye kotie na rang moko na bangulu, ocomprendre, na rang bangulu. Nayebisaka ye maintes fois, politique oyo asalaka yango te. Omoni, président de la République Félix, ndenge azali wana, ngai nasoutenaka gouvernement Félix te, mais nasoutenaka en tant que Congolais, patriote congolais. Omoni, lelo soki tokoloba mambo ya mboka, il faut totalaka. Omoni, eloko nyonso oyaka destin ya vie, eloko nyonso komta akoma président de la République, akoma premier ministre, ezalaka destin. Donc ti Félix akoma président de la République, eza destin na ye. Omoni ndenge ezali wana, ata na poto attentat ezalaka. Namoni attentat World Center ekweya, attentat ekota. Ata na bamboka mipaya, poisonnement ezalaka. Ata lelo oyo, soki alobi Félix aza na pouvoir te, nakokamwa ye. Lelo na moto abimisi Joseph, abimisi Ibrahim Kabila. So président azalaki na force te, moto abimisaki yaki Félix, moto apesi ordre bake kozwa nani bongo. Alors ndenge bakoloba ke batanta, omoni, moto abombami aleki na mayele. Donc ndenge ezali wana, Félix aza mayele, aza zoba te. Ayebi ye moko kozwa baprécaution, ayebi ndenge nini balingi kosala, parce que omoni, ezali première fois bokomba na expérience politique. Félix aza nango nanu te, comme eloko ya sika, okomba comme amutu yakoti sika, pas même 2 ans, une année et demie. Alors bongo badéfense ya mike mike ekozala. Azali président de la République, bayambaka ye. Natambeli Boketshu ndenge alobi, afigi président de la République. Avant ya finga ye, Boketshu ye mo amitalaka, amitalaka na vie na ye. Lelo Boketshu, avant finga président de la République, il faut tala na vie oyo ya yo na tata na yo na bamama na yo. Vie mama na yo akomenye na kati ya vie ya Kinshasa nde tokoloba boye. Ocomprendre? Okoyebela mosusu epesaka nga mawa. Aza motu alela, alela mpa bato. Okoyebisa président na problème na besi te. Aza moto alela, alela mpa bato, asuka alela, alela mpa bato. Bayebisa bino makambo ya solo. Donc eloko lelo, chef de l'État aza ndeko na biso, il faut tosoutenir Félix parce que tolingi nini? Na 2023, élection malamu ekende. Omoi lelo bakanisa te, Félix na Kabila baza na lien moko te. Okomprendre? Baza na lien moko susu te. Président Félix aza président de la République. Kabila atikala mese Kabila, avandaka kuna na kinga kati na ye kuna. Azaka Kabila di kotangela bakombo wana, tavandi kaka kuna. Donc tokoloba oyo ke biso bamaltraita biso, banyokola biso, biso tokolinga jamais mese Kabila un jour na mboka oyo adirige. Akodirigeaka pe te. Alongwe nanu pa président de la République. Tokotana pa ya docteur Muyembe. Docteur Muyembe azali docteur oyo acréé bakisi ebele lelo na kati ya mboka oyo Congo. Est-ce comprendre? Nani asilisi Ebola na Afrique? Mo bakoki te, mais nde asilisi, amaîtrise Ebola. Est ce que niveau ya Boketshu na niveau ya docteur Muyembe ekokani? Omatike Boketshu alphabet na biso ke ayebi kokoma ta kombo na ye te. Nalobi na yo, nalobi na yo, bavaccin wana ayo ezali te, tokozwa mpe bavaccin te. Omoni makambo alobi ne bien, alobi ne pas, disons makambo bavaccin, mais kofinga un papa comme ça, le roi Muyembe, est ce que omoni aza na éducation te? Aza na éducation te. Omoni lelo tokoloba, omoni biso toza sur le terrain, batika biso toloba. Boketshu akoloba na bato, akoprendre moto eloko te, po premièrement aza ngulu, ye ayebi komba te. Nde toloba sikoyo, juge wana mokolo akufa te, nga naki sur le terrain te. Po omoni komba le tolobaka komba, mama, komba le tolobaka komba, adversaire no fo bunda, komonaka adversaire na yo. C'est pas dire kobunda opesa adversaire mokongo. Ndenge tolobaka, tofronta Kabila, tofronta Kabila sur le terrain. Tshisekedi afronta Mobutu sur le terrain. Ye aza exilé, afandi na exil ne kuna, azela yaka nde matama wana minene evimbi lokola mpe na beri beri, libandi minene lokola tata Polo. Atikelaka kofinga bato. Boketshu na niveau moko te. Tala vie ya bandeko na Mbandaka, aza na vie ya pasi lokola bato bayebi ye te. Boketshu akosaka na bango nga, Boketshu akosaka na nani? Naboyi kofinga, naboyi kofinga ye lelo. Nayo kofinga Boketshu te, nakoexpliquer Boketshu na ndenge ya kimia, na ndenge ya bomoto. Ata ye moko bolobaka soki sokoko wango mutu oyo osutenaka, omonaka te ke aka na ambition moko ya malamu te, aza mpe na biti te na vie politique. Mpo yo okozala exilé, aza combattant te, oza exilé. Exilé noko bazalaka chaque jour, chaque jour eza na biti te. Soki olingi komba, kita sur le terrain. Chef de l'État akotikala chef de l'État, Félix akotikalaka chef de l'État. Ata baerreur ezali, tokobongisa biso. Babibembe oyo bato nde bakokufa na kati ya présidence, esepelisa biso pe te. Tokoloba nini? Nalobaka ke Juda aza kuna. Juda aza na kati ya présence. Naloba likambo wana, ngam naloba yango, nayebi te. Nabika Juda azali po traître azalaka kaka. Yebake na vie na biso, atanga lelo nasalaka vie politique na acteur politique, donc nayebaka na vie na nga ke soki tabimi traître pe pire, nga namona yango normal. Mpo na nini nakomona yango normal? Parce que Juda ye kutu oncle ya Jésus matrahira Jésus. Trahison babi lelo te, surtout la vie politique, fo bake trahison ezali mama wana kobosana yango te. Donc yo biso tokoloba ke lelo ya kolobaki bato bakufi, bato bakokufa, c'est tout à fait normal. Président mpe azwi baprécaution. Sikoyo ndenge ezali, bato nyonso baza na présidence bakosala test. Soki ayebi te, bakosala bango test ya poison na test ya corona, mpo kuna balobi corona, bao bacorona, misu balobi poison. Sikoyo fo yango biso sikoyo ya peuple tosengi bakende na test, basala test, basala bango test ya corona, basala mpe test ya poison, kote koyebana. Félix aza Nzambe te, akoyeba nyonso te ya mokili. Ocomprendre? Donc moto abomani aleki na mayele avec le temps, avec moke moke. Toloba nini lelo ke mariage ya alobi Jean Kabundu, est ce que ye aza mayele? Oyebi kolongwa ya Kabundu, nga nasepeli. Mpo nani nasepeli? Mpo sike nalingaka libala ya CACH na FCC te. Il faut bakabwana. Nayebisa yo, démocratie na dictature esanganaka te. Soit dictature ekomela ou bien démocratie ekomela. UDPS ezali démocratie, FCC ezali dictature. Mariage ekoki kosimba te. Yango nalobi na yo, FCC eza lingomba ya bato ya mabe, ya bandoki. Omoni sikoyo nde balobi ke balongola baimmunité ya Tambwe Mwamba, babangi. Parce que baza majorité wana, majorité, majorité ezali peuple, eza libanda. Majorité eza peuple, eza libanda. Biso mpe toza majorité. Namonaka majorité na bango te, majorité na bango. Omoni baboketi bakobanga panique, bakomi paniquer na makambo ezanga sens, parce que biso oyo tokoloba oyo, biso tovota bango. Mais comme baleka na mabwi, po oyebake badéputé oyo baza lelo na assemblée, bakadéputé mitema mabe. Soki bato banda batindaki bango, baka peuple batindi bango banda lelo. Corona ndenge eye na kati ya mboka, soki baza bato ya mayele, bango bani tozwa ata salaire na biso. So tozwi, bazwaka so 10 000 $ fois 500 personnes, esala combien? Tosomba matériel, tosomba, parce que peuple même batindaki bango. Komi baza na bango bato peuple te, baza bato bayaki na intérêt ya mabungu na bango. Zela wana, tokoya nsima molie, tokoya nsima molie, tokenda nsima. Comme eza bango baza FCC, ya il faut mariage, bango bakoyaka na esprit kaka ke basala. Mais soki lelo bana badéstabiliser nani, Kabungu, eza FCC, parce que bangi na coalition. Sikoyo UDPS bacomprendre polo, tokoyesa bango UDPS bafungola misu. Nezaka UDPS oyo bacombattant oyo bobandi komba lelo te. Lita komba UDPS, moto ako négligent te, c'était bacombattant. Mais mariage wana basalaka likopa na ndoki te, parce que président déjà aza na signature. Ata bazali nango na kopamba, toyebaki FCC 2021 ekosila te. FCC epanzana 2023 na élection, bakozala te, bakopanzana, parce que nana kovote bango bazwaki chance na pouvoir ya Kabila oyo balekaki na mabwi. Yo mona wapi président soi-disant nani nani abimi deuxième, nani, Fayulu abimi deuxième, mais abimi na badéputé te, mais bango babimi troisième, babimi na badéputé. Élection ki valable te. Yango moni biso na ata MLP toparticipaki na biso na baélection ti toboyaki na biso koleka na baélection, mpo toyebaki élection wana eza mabe, élection ya bato ya lokuta, élection ya moyibi. Donc ndenge ezali wana, monsieur Boketshu, yo soki motuna yaka bien te, tokoki kozwa, tokoetinda ye ndenge batindi mwana nzembi na sempe atanga mosu mutu. Omoni problème ekomi, omona Boketshu, la folie commence par les gestes ya Boketshu. Komona mutu mutu Boketshu so ya bien te, parce que politique oyo Boketshu asala, omo Boketshu ya politicien te, omo Boketshu mona yebi politicien te. Soki totali bien, totali ma vie ya Boketshu, Boketshu c'est un mendiant de renard. Akoluka ndenge bakole bavivre na cotisation, mpo lelo bacotiser, basangisa bambongo, baye bapesi Boketshu chaîne oyo. Boketshu alekaka na, est ce que eya ndenge wana chaîne ya Molière, éducation nde bapesaka peuple? Est ce que Boketshu sofi mona fin na plateau akoexpliquer mboka ndenge makambo mboka eyala? Akotiema kaka mpo afinga. Mais yaka afingaka, atalaka na forme ne te, atalaka libumu na ye te, atalaka Boketshu oyo aboga. Boketshu, bon, soki Boketshu aboga, bimisa bana nyonso na télévision, totala bilongo ya bana nao. Oh, ana balurangu te na famille, balurangu te, ana balurangu te. Soki balurangu te, bagori no balaka na lokola bagori de montagne, balaka na parc Kausbeka. Nalingi mambo solo. Boketshu aza, tala Boketshu no balobaka avant finga, alobake omwasi boga. Boketshu yebi te, tala bana oyo boti, tala bana tobanda ojui asuta, tozwi bana ya Boketshu, tozwi Boketshu, tozwi bana ya Boketshu, tozwi asuta, batanta bana Boketshu nyonso. Tala na abel ubene na boga, bana ye bawuti nano bavie bakuluna. Bana Boketshu bawuti na bavie ya kuluna, bawuta kuluna. Nayebi, nalobi na yo, petit papa, c'est kuluna. Nga na biso nayebi vie ya Boketshu az. Omoni bato balinga na boma moto natika, mais Boketshu alingaka conseil. Obi dema asali mission moko boye, alobi ke oyo bato mosusu bandimaka komona te, mais tala lelo balobaka lobaka trop, botala Mukuna aflashaki nango indirectement. Nga na flashaki direct, nga na flashaki direct, nga na flashe direct Boketshu na plan ya Congo. Donc na kati ya omoni mutu so déjà okende exilé, voilà, na exil oza na su congolais te. Tika biso président na biso Félix Tshisekedi apekisa bacongolais. Yo loba roi Zaïre, est ce que Zaïre existera susu na mokili? Alanda Mobutu, Mobutu aza na Maroc, président ndenge ya Mobutu. Biso président bacongolais ezali Félix. Comment swaka ye? Donc il faut oyebaki c'est un garçon moko très jaloux, jaloux. Bakabwana bango na bango ti bakabwana, baninga na ye bakabwana te. Ye na babina groupe akomba na ye ndenge aloba soi disant combattant, bakabwana bango na bango te. Eso otangaka te, c'est malawit kolonaka congolais ya congolais te. Eso wana malawit, bazalaka na baargument te, bayebi histoire ya mboka te. Omoni bato bazalaka na bapoto, barifaka biso tomonaka ebele, toyebi ebele, bomonaka ebele, boyebi ebele wapi? Ndenge naza sur le terrain, sikoyo nde babe makambo ya journaliste. Ya juge, naza premier acteur politique oyo akitaki moto ya liboso. Ndakitaki liboso, moto azwa information na soli mwasi na bana na ye. Nga sikoyo boketi oyo okomake ya yebaki yango koleka omoki azoba. Autopsie esalami mpo na juge. Ntika na répondre sikoyo ya juge. Tokoki koloba te ke, nga nakoloba te ke mamo ye moto abomi ye, parce que épreuve eza nanu te. Il faut baleka na autopsie. Autopsie esalami, babe akufi na poison. Ah bon? Ah, yo confirmer poison, hein? Oui. Mais comme basali poison, basala sikoyo enquête ekosalama te. Enquête ekosalama ke nani oyo abomi, nani oyo alobaki maloba mabe, nani eloko oyo promettre mutu ke yo nakosala mabe, mutu oyo mpe baki basali mabe. Ah, ye moko ayebi te. De place wana eli place ya justice, nga nakozwa le devant justice te. Donc Boketu aza imbécile, aza zoba, alobaka makambo ezangi sens, parce que soki moto aza motu ya mayele, est ce que Boketu akoki kosala débat politique mabo avandi boye, apesa baargument? So tuna ata superficie ya Congo, ayebi te. So balobi na etangaka superficie ya Congo, yalaka ayebi na bitu eloko te. So balobi na etanga baprovince, ayebi na ye te. So babi nombre d'habitants, ayebi na ye te, parce que azwi temps okende école te, azwi géographie te, azwi histoire te. Merci, maître Bessi. Totikaka na Boketu te. Dossier su ya papa Molière, yo banyonso ozala na bango, obebanaka kaka na bango, bakokoma kosasa elongo. Boketu ekomi papa Molière, bokosasa papa Molière. Tomonaki asali bavideo, alobi Jean-Jacques Mamba awa azalaki un peu menacé par rapport à bapropos na ye ndenge asalaki. Tomoni bato batelemi, kasi ye akolobela peuple, bakomenasaka ye, kotiaka ye bamignote. Olobi nini par rapport ya maloba papa Molière? Est ce que monsieur Odi Kaba, po boke, comment il y a la famille Odi Kaba, Nembalemba? Papa. Odi Kaba, école moko boye, tala omoni na face ya Gramalik na Mbinza, boke tala lupangu wana, soi-disant Molière agangaki, tala deuxième paka jimisa kuna, mais kuna corona eza ebola. Odi Kaba, kende bomisa lupangu ti. Odi Kaba. Nabika Odi Kaba, comprendre ye moko. Tuna na Odi Kaba nani sero na olota bakupe minene, coupe suki ebele lokola Samangwa na suki lokola nani, James Bond. Alata bakupe banini lelo bano vérité. Ye alobaki, ye alobaki, alobaki James Bond. Ye alobaki ke ngai na vitrier. Oui, moi suis vitrier de carrière. Omotala publiaki yango comme ye mpe Odi Kaba suki ne. Namoni photo moko bato publie, ati suki ebele, ati kupa pembe, aye concert evoluka, ati kupa pembe. Ocomprendre te? Concert bakende ngo na coupe, okomi joueur oyo ndeni concert bakende ngo na coupe te. Relax. Te, oyo ozali ne costume, oyo ozali costume, oyo oyali jean. Le problème eyali, omoni, avant ya kocritiquer mokili, bandana kobongisa place yo moko ovandaka, place oyo ye Odi Kaba Molière Nembalemba mpo na bango oyo ayebi Gramalike. Lupango wana, so te lupango wana très sale. Na ntango na TV na regretté, nayebi bema wana na niveau oyo agangaka, lupango ekozala bo po eyaki ex école, ekufa école. Soki bajongo batiango lokola bia bakuzu, ekoma lokola bakuzu, bamongo. Tala bamongo, tala, très sale. Epesi nga mama, ye aza moto ya peuple te. Molière moto ya peuple te, a moto ya peuple te, aza moto ya buzoba. Na biso ntina moto ya peuple te. Omoni ete osala combat oyo, Molière abimata mokolo moko te aba soutenir majorité te. Après venge omonaki afekta bato indépendant, na suka abimi na FCC, aza moto ya FCC. Conseil nini na kopesa bato? Ye alobelaka peuple nini? Oyo alobela, alobelaka peuple avec intérêt. Soki asali émission ya moko, babengaka soki nini, émission soki nini ya babola, mpo ayebi ke bakosala diaspora, bakosangisa mbongo, bakotinda, ye arécupéré. Mpo biso mo toleka na émission na ye, tofuta 1500 $. Nayebi mission wana bien, adefendaka peuple te. Banda bakende assemblée na bango, parlement na bango, biso mona baloba makambo ya bien. Ese si bavotaka loi moko, nayebi te esi bavota loi banda assemblée ekota nani te. Donc bakende na bango, bamona wana baaventure ndenge alobaki ya kolala. Il y a des parlementaires, il y a des députés comme Daniel Safu, bato wana les Tambwe. Daniel Mbau. Donc soki otelemi, omona mo badéputé oyo baza na souci ya peuple, na oyo alataka salopete wana, omona badéputé oyo bakobima sur le terrain. Namonaki bango na soki ntongo nde. Est ce que ye Nembalemba, ye azalaka toujours kaka na récupération politique? Lelo amonaki Kasongo asalamaka bakorona, ye wana abimi. Soki nga nazalaki pêcheur, il faut kangami. C'est Molière nani amati to lelo ya corona? C'est Molière, c'est Nembalemba. Maintenant na matisi to mama, mais nga mati to, c'est Nembalemba. Nembalemba aleki, asala émission, alobi corona eza te. Gouvernement azali kosala jeu na ye mpo azwa mbongo ya OMS. Aye koleka, aye koloba non, corona ezali la bando kabola masque baona mwana nini zana. Dernièrement bato kangi na bizoba. Bakangaki parce que akende koleka na hôpital mwa lobi botala corona eza nango te. Mais lelo yango moni ba congolais tellement congolais aza moto atetu amoni bon dito balata mpe soki bamasque te, tomoni bakokosa biso mole esa lobi lembalemba esa lobi yango moni bato baporte so bamasque te. Yango moni tombala moko elongo na 1800 emati bango na 3000 et quelque. C'est lembalemba, il faut moto akoarrêter nde babeteke fimbu, fo yeba fo babete fimbu lisusu mpe soki acontinue yayeba te place mpe kozala na prison. Zela na yebisa yo me bango ba humilité, humilité nini ye molie bakozwa yango mpa na ye. Bafoi diongo bakangi bango na pouvoir na bango, John Ndongala na pouvoir na ye, Muyambo na pouvoir na ye, Mwana Nsemi na pouvoir na ye, Mike Mukebayi na pouvoir na ye, nani nani Ewango na pouvoir na ye, oyo bazokanga Jean-Jacques Mamba na pouvoir na ye. Mpo bakanga ye oyo nini ube, mpo bakanga mpe Alexis Thambwe Mwamba oyo nini, eloko te, bifo bakanga bango. Shadara biso bomeki, donc Kinshasa ezala paralyse. Ah, wana bangungi oyebi mwana mwasi apamba botolo passeport, mwana mwasi ma mwasi, mwana mwasi ya 25 abotola ye passeport asani wana bangungu balobaka. Mwana mwasi ya 25 ans babotoli passeport na petit de jeune na aéroport, abotoli passeport mutu mutu mwana mwasi abotola ye Mazaro nani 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 Henri Magie o béret rouge asa ala boloko ti ala ebimisa eboma ti bakomande bango béret rouge wana esala bango ya monoko. Pouvoir Félix moto akodirige pouvoir soki baki na pouvoir, mais balinga kobimisa Henri Magie, balinga kobimisa oyo ya Foner, balinga kobimisa mwa bato ebele ebele. Merci beaucoup, maître Messi. Tokomi na suka masolo, motu na suka mpenza po toclôturer émission ya mokolo ya lelo parce que ngonga epusani. Tokoya lisusu mpona kokundola makanisi na yo ensemble na cadre kaka émission na biso bosepela mpe kolanda mingi na kati ya chaîne na bino. Maître Messi, dossier papa Molière, Mukuna plutôt, excusez-moi s'il vous plaît, dossier ya évêque Pascal Mukuna, tomoni bavideo ezalaki circulé, ezalaki nzoto ya évêque Mukuna ezalaki na tatouage te, kasi oyo ntango évêque Mukuna se présenté devant la justice akosamba, alakisi nzoto nde tomoni batatouage. Eza tricage toni? Mais nayebisaki yo, FCC parti groupement électoral na bango wana balingaka vérité te. Nayebisaki yo montage, vérité eyaka na escalier, lokuta eyaka na ascenseur. Omoni lelo tosuki wapi? Omoni bavérité ndenge mobima. Nayebisaki mami Cibola, mama funda moto ozala na conscience ya malamu, kolinga te obebisa personnalité ya mosali ya Nzambe, malédiction kolanda vie na yo. Lelo vérité nayebisaki mo justice eza te. So ofundi liboso, ozala le premier. Justice abandi osala siko moke moke ti première preuve mokona déjà komolonga tatouage owana biloko wana malembe malembe. Mama, nayebisi yo, baspécialiste ya montage lokola FCC toyebi bango. Batielanga machette ti batiela biso bamachette, batiela bio mindongala, bio mindongala bakosela, bio mindongala aviolaki de fide yana leki, batiela bacapoche, bakosela nani nani oyo droit de l'homme akufa nani, bazana te nani oyo bakufa droit de l'homme oyo babomaki bakoto ya camion, batia camion, batie sachet, batika bacapoche. Oh là là, yo yebi te moto droit de l'homme aboma nani nani, moto droit de l'homme oyo moto alingi afile bazana. Oh. Allez-y, s'il vous plaît. Nabosali nkombo na droit de l'homme, procès oyo na Sénégal ezali jeu na bango na montage. Bakosela Moïse ata molala bamercenaire bakepa Pierre Lumbi, balobi Pierre Lumbi atie minduki. Heureusement na kati ya hotel mpona nana na Rive Congo na Lubumbashi, heureusement na kati ya hotel ya Pierre Lumbi engene bacaméra surveillant elakisi be moto wana koya kotia minduki. Toyebi bango bien na montage. Nayebisi bino, victoire ya Mukuna ekozala, Mukuna akozalaki te, akozala sauvé, fille wana akozala condamné. Merci beaucoup, maître Bessi. Mukuna kozala sauvé, fille wana kozala condamné. Maloba maître Bessi, tokomi na biso na suka. Maître Bessi, numéro ya téléphone mpona bayeba sepela mpenza kocontacte yo, bocontacta nga te, bocontactaka ye moko parce que soki apesi numéro ya téléphone na ye, bobenga ye. Oza na mposa obenga ye, oza na mposa ya kocritiquer ye, oza na mposa opesa baremarque, bobenga ye moko, aza sur terrain. Là, je passerai aussi un message à Mama Souta: ne me menacez pas. Bapropos, mituna ezalaka yanga, baréponse ezalaka ya maître Besi. Alobaka yango na monoko na ye, akopesa numéro ya téléphone. Oza mposa obenga ye kosoutenir ye to kofinga ye, bengaka ye, maître Besi. Bon, moi suka nao te. Asuta soki yo mpaka na éducation, komo kolinga mobali na yo afingaka bato? Le mobali afingaka bato, lere individu wana Bokeci afingaka bato, bomona oyaka malamu. Koma bino bomenasaka journaliste Bokeci? Soki na besoin na nga na suta, bofinga nga. Bokeci obloka ngai mpona Bokeci asala numéro na nga. Soki mpona problème, ofinga nga ti boloba nde na ngai. Botika bajournaliste ya bato, baquestion yaka ya bango, maloba yaka nde ngai. Donc mwana mobali no akobunga mobali na yo comme akende na l'école te, azwa temps akende ata na école ya Saint André, afandaki pembeni te. Yo ndimaka mobali afingaka? Est ce que bato oyo afingaka na babi tekaka mpe na basi na bango, bape na bana na bango? Donc eza na sens te. Tokende maka badébat, débat Bokecu, badébat Bokecu, badébat mo ba mpa na ngai ya niveau na ngai ti. Numéro ya téléphone na ngai yali plus 243 90 266 95 22, plus 243 90 266 95 22. Soki obengi nga, tokosolola. Soki mpe conseil ezali, opesi. Soki ofingi nga mpe, nafingaka nga. Soki ofingi nga mpe, nafingi. Babi au commencement était la parole. Soki obandi kaka parole ya mabe, nga mpe nabandi na parole. Ocomprendre? Donc ngai, mpo na ngai ya blague, soki mpo osala erreur, a na corrige yo, na se charge na yo. Ah, mais nga à part aéroport, mais ça c'est identité na bino. Soki oyebi identité na, soki oyebi identité na bino, ah, osamwe mpona identifier yo eya facile. Omoni nde bato balobaka bongo. Soki na identifie yo, naza na bamasa na baEurope, bamasa na ebele bana Europe, plus mpona bacombattants ebele omonaka baoyo, bajudoka, baboxe, tout wana so mes amis. Donc naza na bango. Soki na identifie, ata soki nasala canin parti ya poto na osala, nayebisaka bato vérité. Nga na soutenaka gouvernement ya Félix te, mais na soutenaka chef de l'État parce que aza makila na ngai congolais. Il faut na soutenir ye. Soki bato eyali, c'est la démocratie. Oyo alingi asoutenir, oyo pa boyi, eya te toforce moto nyonso asoutenir. Totala na 2023 ndenge ekomamo ekende. Félix akolonga to akolonga te, mais ngai nayebisi bino, nyonso ekoleka, naza sûr na Félix, changement ekota na mboko avant 2022. Bomona bafilme. Merci beaucoup mpona baye nyonso oyo bokomitungisama mpena mpona numéro ya téléphone. Bokomela nga na plus 243 85 10 57 251. Là, je signale à la réalisation, numéro bozotia wana eza numéro ya kala. Lelo aire baenlevaki nga nyonso ekendaki. Bokomela nga na WhatsApp na bande numéro plus 243 85 10 57 251. Bokozwa nga direct. Basuggestion, baremarque na bino mpe nyonso oyo bosalaka, oyo bokomaka, tolandaka yango, totangaka yango. Basoutien na bino vraiment ezalaka droit au cœur. Et merci na bandeko nyonso bondima kosoutenir Falon Tetila mpe de la presse. Merci na monsieur Prince Kenzo Mombele, merci na maman Gabrielle, merci Arcel Boukassa Arcelo, mon caméraman Delix Jonas Sanga, la réalisation Andilo Missa à mon boss Jean Poika Beya et à papa Ntone Makienze, monté ma maman Princilia Ndingu na kati Toulouse, Bobby y a pas deux, et à monsieur Doris Massamba depuis Genève et sa dame maman Blanche Kayembe Moulouba Solo, moi c'est à Pembe Mamoueto. On se retrouve la fois prochaine. Merci aussi à mon invité pour la disponibilité à ton aïe, Maître Bessie Sao Sao. On se retrouve la fois prochaine. Au revoir.